Totosa yango, tosalela yango, yango ya biso, toyeba yango. Totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Ebele bayebi te, uta mokili ekelama, esalima mibu ebele, olelo eyebani te, esali bambula ebele, oyo moto moko ayebi te. Esengo mpe esai etondi biso lisusu kati ya mitema, bandeko balandi ya Vom Television, ya kozala liboso ya baetando na bino momesano na nzela ya emission mokolo mwa lelo, esika wapi toyaka lisusu bongo koyeba manaka na biso na kati ya calendrier africain. Ozali bongo moko ezaleli na kati ya bokoko na biso bayindo. Totondi bino mpenza botondi mpe topesi bino bambote, bambote, bambote ya mingi na bisika nyonso ye bozwami. Tolobaka yango ntango nyonso, soki bomoni ndeko mopepe liboso ya bitando na bino, tika tokimaka mbango mpo na kosimbaka babuku na bikomeli, mpo ete tolingi bongo koyekola mpe tolingi bongo kotanga. Totondi bino mpenza botondi. Tosimba babuku na bikomeli, tokoma mpe toyeba ete mokolo mwa lelo kati na manaka na biso tozali bongo mokolo mwa nsona ya sambo, kaka na kati ya bopemi na biso ya mibale, sanza ya motoba, eleko ya mibale, eleko ya kianzu, mobu monkama na 34, kolanda bongo manaka na biso bayindo oyo tobalisaka yango na manaka ya bapaya. Mokolo malolo kati na manaka bapaya tozali bongo mercredi le 15 février 2023. Kasi tokolobaka yango ntango nyonso ete tokobalisaka manaka na biso na manaka bapaya na ntina ya kopesa kaka lisusu bososoli ya malonga epai na bino baino ya note bozwi mpenza libaku ya kokanga sikisiki manaka na biso. Kasi na nzela émission iye, soki tokopesa ntango, tokopesa ngonga, ekosunga mpe bino bokoka bongo lisusu komaîtrise na bozindo makasi manaka na biso lolenge yango ekolekelaka. Tolimbolaka ntango nyonso ete na kati ya calendrier africain tozalaka bongo na mikolo minei na kati ya poso. Mokolo ya yambo ezalaka bongo mokolo ya konso, mokolo ya mibale mokolo ya nkenge, mokolo ya misato mokolo ya nsona, mpe mokolo ya minei ezalaka bongo mokolo ya nkando. Wana mikolo minei na kati ya manaka na biso bayindo. Toyaka mpe lisusu na mikolo 28 na kati ya sanza, mikolo 364 na kati ya mobu mobimba, basanza 13, bileko mitano, mpe elongo na bopemi. Bopemi ezali semaine, bopemi sambo na kati ya sanza, bopemi 91 na kati ya mobu mobimba. Wana bozindo mpe bolai wa manaka na biso na kati ya calendrier africain. Soki bankokoso, soki mituna ekozala, bozanga te na kobenga biso kaka na banimero ezali bongo affiche na setando, esika oyo bokozwa mpenza bandimbola ya malonga oyo ekosunga bino mpo bokoka lisusu komaîtrise mpenza na bozindo malamu malamu manaka na biso na kati ya calendrier africain. Ozali bongo moko ezaleli na kati ya bokoko na biso bayindo. Solo tosukaka biso na bino wana te, bandeko balandi ya Vom Television. Tokoyaka lisusu na esengo nyonso mpona kotombela bambotama elamu na bino banso babotami ya mokolo mwa lelo na bisika nyonso ye bozwami. Totombeli na bino bambotama elamu, bambutukulu ya mbote, mapamboli ya Mfumu Kimbangu, balongo bakoko likolo ya bomoi na bino, na ntina ete bokokisa mayebosili ya koya na yango na mokili na bino. Mpe lisusu babe kosepela, totombela bino bambotama elamu na Vom Television na nzela émission ye mokolo mwa lelo. Bobenga biso kaka na banimero ena ezali bongo affiche na se tando, esika bokozwa mpenza bandimbola ya malonga oyo ekosunga bino mpo bokoka lisusu kokomisela biso manaka na mesa ya mosala avant 48 heures. Kasi etando ya bonsomi ya bayindo ekoki ezali ya kofungwama kaka te mpona bambotama, kasi mpona kosepela bamanaka nyonso ekolekela biso na kati ya mabota, kosepela masolo, kosepela libala, bambotama mpe bongo na bongo na kati ya mabota na biso. Boyeba na kocontacte biso na banimero ena mpo bokoka kozwa lisusu mpenza bandimbola malongo ekosunga bino mpo bokoka bokokomisela biso manaka na bino, tolobela mpe tosepela yango elongo lolenge kani tosepelaka ya bandeko mokolo na mokolo. Tika tozonga lisusu kuna na eteni ya régie kotala nini balengeli biso lokola video jour, pamba te kati na émission ye mokolo mwa lelo yambo biso na bino tokoka bongo kokabwana. Tokozonga lisusu kuna eteni ya régie kotala nini balengeli biso lokola video du jour na kati ya mateya ya nesongi ya nzela Mfumu Nkusu Nkiamu Nzana Mpana na Angola. Bango nde motangisi na ntango bali kotangisa, elingi koloba ete mateya na bango kaka nde yango tokolanda, kotosa mpe kosalela, oyo kokumba bino kino na kati ya lobiko na biso. Biso na bino tokutani bongo na nsima elema ye, tolanda yango na bokebi yesu. Et puis boyebisa bandeko ya église catholique te bazozwa monopole na mboka oyo te, parce que bazali église lokola tout autre église. Omoni kutu nazo regrette ndenge nini baprotestant bavandi kaka nie na baeglise mosusu na bareligion mosusu. Voilà. Matondo ya mingi lisusu na bino balandi ya Vom Television, etando ya bonsomi ya bwania pe ya bolamusi baindo na pongi nesungi na mfumu kusunki ya mozala mpana na Angola ntumwa ya baindo owa bazali bongo lipamboli pe likabo monene tata mokili bapesa biso epai ya baindo na maye manso bakotalisaka biso. Tolobaka yango soki totia yango na centre bomoi na biso ekokumba mpenza mbongwana mpe komema biso kino na lisiko mpe na lobiko na biso baindo. Kaka toyoka, totosa mpe tosalela. Matondo ya mingi na bino banso bandi ya Vom Television bopesaki biso ntango mpe ngonga ya kolanda bongo emission na bino mokolo mwa lelo ekoyaka lisusu na ntina ya kolimbolelaka bino manaka na bozindo na yango nyonso na kati ya calendrier africain. Totondi bino botondi, tokutani biso na bino mokolo malobi bomoi mesano na nzela ya nimero ya sika. Kimia ya Mfumu Kimbangu okati ya mabota na bino. Otikala malamu. Manaka ya baindo, calendrier africain. Manaka ya baindo, toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Ebele bayebi te, uta mokili ekelama, esalima mibu ebele, olelo eyebani te, esali bambula ebele, oyo moto moko ayebi te.